Bonjour, bonsoir à tous mes abonnés. Bayon sur vos abonnés à Kata Elebrine TV. Autrement dit, maman mongala na bino yo li kambolo qui t'aggrave. Balobi li kambolo qui t'aggrave na ba emploi du temps pe li kambolo qui t'aggrave. Oye jali mboka ya makambo belé tango jo bonga mosala vidéo li kambo ye makambo ya ke belé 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 na moto. Yango boko mona lele moko ba réservation mais na jali obé wana pona ko sepesa ba enyo so bazali na kate na sene na ngai na ba oyo ba ko ya ka ko s'abonner na ba oyo ba ko ya ko s'abonner. Mais très cher abonné li kambolo qui t'aggrave na li solo na meme di bino lilo. Kaka ndenge mama mongala sa ki live ya mwana mwasi oyo azalaki ko vanda na ndako ayaki libala me azali ko sanuye. Kaka ndenge na bete ki lisolo ya mwana mwasi oyo azalaki ko sanuye tango ako sanuye tro esalaki ke akende ko luka bana bana kartie na bango azalaki ko tambola na bana na kartie na bango bana na kartie na bango bayaki ko lakisa ye makambo na kokende kokota na ba magasin kokende kosala be kokende kojonga be kokende kosala bo. Lisolo mosusu ye ezali likambolo ki ta grave na ba komporotema. Likambolo ki ta grave moto na moto ayaka poto mazali na arrive na ye, azali pe na makambo na ye a vivra. Nenge mama mongala beta ki ebino lisolo na ye aki na poto etsala ki be jonga ki boe, moto ye moko ne moto ayebaka histoire na ye ya vie. Mais le lobe bato bayeba bato te bakoma kokota na ba vie ya bato koluka kobeta masolo ya moto oko beta lisolo ya moto oko bakisa lokuta makasi na kati ezaka mbela pasi mingi pe mawa. Mais moto ye moko na yebi histoire na ye ya vie nenga to jaribe moto na moto ayebi lisolo na ye histoire na ye ya vie nikambo boye komela kanga na tango boye nikambo boye komela kanga na tango boye lobaka ko perdre mémoire ndo bosana lokita grave lokita kilo. Lisolo na meme li bino leo na kate na ele brine TV zali kaka ba komporotema. Balobi na poto nyonso zali na facilité. Baji akaba 50 centimes. Ba maye zala kaba 50 centimes. Me bato mosusu ba mona kabilo kwa kole yali okola spécial. E daina lisolo na meme li bino leo zali di kambolo ki tagrave lisolo ya moninga mwasi apesi mama mongala abeta. Wana na ako pesa mbote na ba enyo so bazali na kate na ele brine TV baze baze. Na moni ya Sandine Lenganjo. Na moni mama Irene Masiando ki la donya. La donya penda jongi mitema na biso esepeli. Tos na jaraki na kondima na yeba ki ako jonga. Ako jonga veke force. Wana lobi lelo tosaki na kata minister verite TV na tongo. Toka ki lisolo ya kodefa mbongo ya moto afutite. Na poko abakoti selibisi eloko moko na wati la sona sisi ya na tala ngoli susu. Wana na hako pesa mbote na mamele na Davide. Wana bazali babaze. Mabe ya Zakari Turomba wa ya papa Zakari Respe. Matazi vita imana vidi kila kaka, widi kila kaka. Matazi vita wa ya papa Trezor Osume Respe na bino pe ya ngoyo. Na bosa nite sincha mbongo steni love apokalipse. Apokadero. Na bosa nite savya lusikila. Savais wana bazali ba base. Wana bazali ba base Chantel et Bela Kalala. Na bosa inteneri gato wana bazali basi ya mindele ba soutena kabiso ba ministre Veite TV. Ba soutena kabiso pe awa na kate na Elebrine TV. Lo kita kilo lo kita grave li kambo ya lero esali pasi makasi. Moninga mwasi ayeki libala na ye na poto. Tango ye libala na poto mobali na ye azalaki na makambo. Ya kokende mosala. Bino moko boyebi poto ne bandeli ya kana moko sanye ya avanda kina yena Kishasa avani na Angola amesana kina yena makambo ya biso toka na vina biso na Afrika tango to koma kana ba Europe ne bandeli ya kana mona ka boko sanye moko boyeza kana ba boring comme ba lobaka na anglais eza ka bena ba na ba tour a stade oko tuno be na ndako ke na cuisine ke na toilette oko tune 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 oko mona a poto ango ndenge na yoke la kangona ndenge na komi. Et j'ai dit kamolo qui t'a grave. Moi, na moi, c'est zaki nan deko na ye ya quartier. Moi, na quartier na bango babanda ki kosola na ye malamu ya Sandine Lenganjo boya na lisolo oyo jali pasi pe mawa. Siko ya zande ki kosala soki mobali na ye ke imosala. Mobali na ya lakisa ki ye enjela ya kokende pa ya moi na quartier na bango zaki moi ya ya mokolo me. Bazaki bango okola kaka baninga. Ye okomona kokende pa ya moi na quartier na bango bafandi. Tango yako ya nandako, okumona mwana kartye na bango akobanda kukritike ye na sima. Omona soka sale loko akolia,
apesi ya ali ya kovande la kaya beta masolo. Oko mwana soki ya iye. Tango ya ako kende. Mwana kate na banga tomboli telefone. Abadiko benga moninga na ye kamarade na ye bazaraki na ye. Ayaki awa kolia na ako komprande te. Ese kuna ipa mobali na ye pende atale aleze. Po soki ya iye awa nenga ako lia. Biloko akolia yali elokote bomengo na wese. Me bato bakoma kolobela biloko akolia sutu na Europe. Na Europe biloko akolia kolobela ngo etali. Soko kolobela biloko akolia eko zara soni. Me na poto bato bakabela kabato te. Boka lisole pesi pasi pe mawa. Mwana mwasa ya kepa ya mwana kate na bango ya zo kanisa lokola bolingo wana ya Afrika. Ba me makango pe na mpoto. Njoka nena mpoto ikende la kabongo te mwana mama. Yo moto yo sika yo kali solo. Awa babombe la kabato. Bako kabela yo. Bako bombe la yo li kofi na sima. Mokolo bako sambu isa yo. Okondimate. Okotamu na mabolongo na jelo. Okotamu na mabolongo na tima. Awa bato bakabela kabato. Te babombe la kande bato. Ako pesa yoza kwa ako buaka karte. Ako rekipere apre. Mwana ana mwana mwasi wana. Na yake pa mwana kate na bango, sele na ya kate bako vanda. Oko mwana sali mwe loko akoli apesi ye, liye pene sengo bako beta masolo. Soki yake ya bengi moninga na yako miko kritike ye. Ane loko te, nakabela ki ye mwa basikete moko ya mwana mwani kaka hako lata. Sike mwana mwa zali mwa moto na pasi ye. Mwana mwa zali na loko te ye. Mama mokolo wana yake ya nalambe ya kibana kama mwa bakotelete. Fuu mwana nenga hako liya mwana pilipili. Njoka de mwana mwasi wana zaraki kulia bongo abandaki jemi na ye mayebisa ki na ye mwana kate na bango te. Poto mboka ba realite. Ngana ako beta masola poto pona yali mama poto. Na nenga bie. Na bota na mboko oyo. Na yebi nenge bakenda kana pemi. Kokene rendezvous ya zemi chaque semaine, chaque mois. Doke jali di kambolo kita grave na ba komportema. Tiranke belete yoka lisola mama mungale ye likambolo kita grave. Mwana mwasi ya kolongwa bwe mubali na ye abandaki kosala mosala mongo ya kitoko boko yoka. Mwana mwasi ya kapaya ya na bango akacha ya kana ye basolola kana bango malamo. Ako pesa ye biloko akolia akolia. Ako fande la ye babeti masolo tango yako bima badiko jonga. Bakuta ina mubali na ye na garde, na gare. Telemana ndaka banaki koko kakufanda te boringe. Boringe le kaki ye. Azaliko sanuye batula stade kaka nakata ndako ako kukate ye moko. Ako kenda kapa mwana kate na bango ya na bango akate. Ya ya kate ako pesa ye biloko akolea na simakomi kukritike na kamarade na ye. Aine loko te, ako ya kufande langa yawa. Kasi jie zaraki yawa, maefu tunapesa yo jie zate. Ye moto asisi milanginyo soa ji. Naba ji pe boko lobe. Ji na pote zarina de elo soki kombye. Soko ke ina alidi, jie loko pambo kena lidele. Jie lo bongo na karefuku tuye, basala kaba promo. Ezaki lu kamuro kita grave. Batu mamona kabiloko ako ya speciale. Voya koyo kalisola mama mongala ye avec force na kiti na force ya mabe ma solo boye kome na kabe mama mongala mokola mondamba lala kate akoya kapa mwana kate na bango bako kritike ye mokolo moko kaka place yake na kakotongela ye mokoma kama kenda kakoloba epa ya moninga na ye wana mosusu juro moko ba ekokuta na bango misato na ndako ya yaya na bango akate. Baba niko beta masoloba hako seka. Loko le zanga ki soke loko nini soki mungu au soki nini yo. Ya na bango akachalo baki binobo jelanga ya we. Nga na kiti mwa mbango na keiko somba soke loko nini exotike. Tango batika li na kamarade ya na bango akache wana bavani baba niko beta masoloba hako solola. Mwana mwasa zaki tre kule. Azaki janti loko la mama mungala loko la janta pine. Mino boebi mama mungala, elle est toujours les yanti. Elle rigole avec tout le monde, même les petites filles, même les petits enfants. Je parle avec tout le monde. Je suis toujours gentil, le col à la tapinet. Je rigole, je suis gentil, je parle avec tout le monde. Tango ako solola, yaya wana talia lobi, mais oko solola bien. Ojali mwana kitoko, pour la nino oko yaka pa yaya na bino akati.
yalobite to mesa na talaka kadenge to yakina kishasa na ndenge to yakina angola pona kuluka ba voyage to banaki ko solana yepeta mona tsaki na afrique yangolele na yena ko mona ko sanuye na ndako yangona yaka ko beta na ture awa epai ya yaya na nga kati tantine wana yebisi yalobi omoni na poto ndenge to yakabwe bato bayaka na bango epai ya bato te oyebi mokolo oyo yo liaka dendo fime. Tango yo okolia dendo fime, wana sali dendo fime, pesi yo okolia na pilipili. Ako sali sa yo baje, ako kanga yo ba foto, ako jwa yo ba video, lukwa boko sala baje. Wane zali ba preve, ako bombe la yo ba preve. Monkolo boko potana, yangonda ako balanse na yangota la nengo zala kiko ya kolia pananga yo, na banda kiko sali la yo ba dendo okolia. Mwana mwasi afandi jista ye jista lobia solo. Ba fota zara ki ko kangangai, ba kamera, ba da ki ko filime, ezane ba preve, alobi le ki nanga yoye pote sika. Biso to ya poto kala to yebi ba realite le kanakawa. Yoko kene nanda kwa moto mikolo nyoso oko yaka ko vande la ye wana, e azo sepela na yete mako yebi sa yote. Na miso na yo ako sala sambra. Ba foto zara ki ko kanga yo wana, anko bombe la ka yo ba preve, mamele na Davide boyo kali solo boko landa. Ma fifito mo la japonaise bino mo zaliba na poto akala. Boya kotala ba komporotema ya banguru ba kosala na poto. Boya kotala banguru ndenge ba baby si poto na bino e. Mama mongala ye. Mwana mwasi wana lobe bomba akangakanga ba foto yali ne ba preve. Poto na bino makambo. Yeye na biso akati tozala kamalamu. Na kosanyue na ndako abiko yaka awa te. Makambo nyoso oko sala na ye ako filime yo ako kango ba foto. Tango yo bimakoke yako benga bato nyoso. Je zalati awa yo motomelie. Oko liya mingyo. Seke paya mubali na yo zali na pasi. Loki ta grave lele ya ya ye. Mwana mwasi ya boya kiko liya. Alobi ya ya mubali na nga benga. Alobi ya zali na ndako na bimana jonga. Alobi menjela kakoli ya te, yoka bato mabendenge wa jalaka. Jela kakoli ya te, jela kakoli ya te, yo jalaka boepona nini jela olia. Ya lobi tena koli ya te, mubali nanga bengi, mwana mwasi ya telemi ya bima kei. Ko bima mwana mwasi ya bima nandako wana kenda, azonga kalisusu te, akuma kubenga yena telefone. Yongo yo kenda boyo, jona ngana likambo. Yongo yo kenda boyo, mwana nakalisusu te, jona ngana likambo, oto nini, ote yeya na koya. Na bata wana penyo soye kole kaboe. Ye pa ako bo misakaka jemina ye kokola. Jemina ye kokola. Ayaka lisusu te. Me ye na sele wana oya sinyalaki ye ba. Koma na bango ko sorola bien. Sele wana ako lakisa ye ba demanshe. Talaba kenda kama kambona jemi boe. Talaba tala kaboe. Ayaka te. Mokolo moko boe kaka mwana katela. Bango komi ko etufe ye. Abi mono azaki ko ya awa. Ayoki li kamboni na ayaka lisusu te. Mbala moko. Ajo abengi ye na telefone. Alobi me yon nenge nino kenda kaka boyo pesa kanga suite te. Ojo anga na likambo oto nini. Abite ye na jo yon na likambo te kutu nene na zabu ye na boti. Alobi yon zala kana zemi. Alobi hi ya solo ko ye na kana zemi. Tina zala kiko ya nebande. Lomo nina mandaye ko liya ya. Iza ki zemi mute mandaye ko le sangai. Na zina uchu ko bota na boti mwana mwasi. Abi ya bomongo bombele kinga puna ni. Ya lobi aya ya moni makamu na jemi baloba kate zali jemi adiboto na jona poto na zaki kubanga kwa yebi sabato. Tango kaka bakati telefone mo toks abenga kamarale na yewan. Ya ngonele moko jalaka soko jali pena likambo na yo. Sukisa ya ngona motema na yo. Soko jingi na yo kotonga moto. Tonga tena mobali na yo. Abengi kamarale na lobi. Tela mwana oyo makambu asali. Njoka na jalaka na jemi ayebi sangate. Eh? Mwana na kolobisa ye lisusu tena vina nga mobiba. Ndenge na yini ye apesi nga kanda. Bino bato bokenda kako zile pa bato. Na kolobisa ye lisusu te. Bobosa ni mokile zali lokola nefo. Ezali sisi na nefo ebalukaka. Bo zila kate. Oza ko zile makamo o kwa simete. Boyo kalisolo nenge eko kene mamele na Davide. Likambolo kita grave na bakompolo tema ya bato. Mwana mwasi abota o, abima na yepe, avanda na yena mubali na ya kate. Jule moko tantine wana yebisi ya lobi. Yo boti, fona ya kotala yo zalile kinanga kate. Fona ya kotala yo nandako na mwana. Mwana mwasi alobi, satombi pebi ya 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 kakotala ngana kate nandako. Vene me rendre visite, che venda kuse. Fome viele rendre visite a la maison.
mwana mwasi abongisa o abongisa penda ko e mokolango pe mobali na yadi makite yaki obesa medi mobali asala kite tantine wana zaki ko pesa yeba fufuta nga yako vandela yena ndako nenge za kasoko ye poto sika ye wana ya badi ko luka dresse alors mi me yo adresse yo pesi nga zali ka ba pavion koto nyoto zali ba pavion ngai na yebite yo be yaki asila mete alors bi ya biso zali na pavion na numero 9 tanga lika to zala ka na pavion monte ma sele wana te pum monte ma ne komi moto moto amo na place mwana mwasi wana zalaki tangwa ye afongoleli ye porte akota boy ayeko kuta lopango pavion voiture ya monene mwana mwasi wana mobali na ye atalaki na ngo bato basunze estima ka bato oyebi vi ya moto te omona ye te tango moni ye kaka ne bandeli na ye ya poto okomi kokende kotonga ye atalaka boye te tango mosusu njamba si asalela ye apambola ye asi afongwama tango mosusu omonaki ye ne bandeli ya poto mama yokali solo sele wana kota benda kwa pavion bayamba ye na salon be akotala salon ba mebla o alobi mwana oyo abandaki koya kolia fufu epa na ngai ndako na ye yangoyo likambolo kita grave. Vous allez voir les choses que vous n'avez pas encore vu dans la vie. Arrêtez de sous-estimer les gens pour rien. Si tu veux faire le cadeau à quelqu'un, tu veux aller dire à tout le monde. Tu commences à demander, je vais faire quelque chose pour elle. Je fais au quoi? Et regardez aujourd'hui là, ça tombe là. Tantine wana kota boya tala. Ndako ba mebla. Chambre sika mwana lala ki mwana jana chambre na ye moko ba dekora chambre mwana. Tantine wana, misye komika akotala paipai. Tanga ke iko jwazi bango ba taba kamera na ba salon, akotala bendako. Ako kamwa. Biyo zalakawa. Abitio ba neko ya pana ngo zalakawa. Biwina zalakawa ko yaya. Bazi ya meliji na vertige wana. Atala libanda be, mobali ya matina golf alobina ke ine jotike. Motuka ya mobali. Mobali ya sala ka omoni ni sala ya mbato ya ba sansele. Kobongisa ba sansele. Batinda kabango partout bafuta kabango kitoko. Mobali ya mwana oya bandaki kwa yako vande na yena boringe ne bandeli na ye ya poto. Alobi yo jala kawa. Mongo bombe langa ibo. Abi ya yama kamonyo soba rubakate ya ya. Nalo ye patuna ye pe loko te. Tantine wana na vertija binya ke. Itangwa binya bengi kamarade na ye. Mwana oya jali mwana mabe. Ngana ako yamba yena ndako na ngai. Botele sika oya vanda ka yena mobali na yeba vanda ka na pavion. Bato yo ba sous-estima ka bato. Omoni moto ne bandeli ya poto. Yo zo kanisa vina Yesu ki kaka wana. Boya ko yo kali solo. Po abanda ki koya ko lela yeba fufu na ndako. Boje la nani. Po abanda ki koya ko lela yeba fufu na ndako. Ya kanisi nenge ya bandaki ko ya bongo lokola ye ya sufraka. Azali na pasi kuna na libala na ye. Njoka azali na pasi ete. Ezali kaka boringe ya poto. Kaka ko sanvye na ba poto ngo nange ya laka moto. Soki ya uchi Afrike. Alemi na ye ko fana nanda kwa komi kuluka mwa ba relasyon na ye. Bato na ye. Oyo bazaki desha na poto. Tanti na bima na vertige. Abenga kamarade na yaro bi mwano ya yali mwana mabe. Esika vanda kaso kyo boni. Wana tantine wana yaka na ye deja kuna. Ala kisaka mwana wana ba makambo nyoso. Tantine wana kamarade na ye palo bie loko te. Eleka mikolo ye ba vanda kao. E mate kitao. E lale la mukao. E pe mateo. Tantine wana manaki kwa yamba fi wana lo bia ke ya Afrike. Tango ya ke ikaka Afrike boye. Akomi na Afrike. Soki ya sala kipe kindumbao. Soki ya jwa kipe makamu na Afrike. E yeko bebe la ye, sango yeko jonga na mobali na ye. Sango tango yeko jonga na mobali na ye. Mbala moko mobali na ye, bimwa kabwa na ye, babenga na ye, na ndako ponda kwa zaki na kombo na mobali. Babenga ni ye, akomi koluka plasa kokende, plasa kokende. Tango amoni motako defisa ye, mbonga garantia zata komi koluka. Ayeko jonga kaka ipa ya fi, oya zaki ko yamba, oya zaki ko kritike, oya zaki ko finga. Abengi yele kinanga suga ngai. Mokili oyo tosa na kamabete. Mama mongala lobaka eloko oyo. Je dis les choses chaque jour et je répète ça. Il faut qu'on critique vaka bolamo. Po bolamo e futaka. Tango yoko sala moto bolamo. Oko bimalibane oko loba. Na bato yoko jonge la moto wana na matoi.
abengi yele kinanga isunanga inana besoin de fisanga mon opo na garantie fona ke ne kosom na futa garantie pona zo bimanga na mobali nanga tozo kabwa mleki na yana lobi yaka na ndako yana kosungai tango ya yena ndako mbala moko mwana mwasi wana bimisi wisa ero akabeli ye wisa ero apesi ye na maboko leki nangai abali ko lobalo ba mama pale bali ye bilobalo bana monoko bolo na kamalamu ayeko bimake itanga bimake ya bengi sela na lobi oyebi ya uchi ko ya awa azaina ba probleme ipaleke ye na mobali na yeba ako kabwana sikoyo mobali na ya lobi ya bimananda ako luka mbunga garanti na pesi ye wisa elo tanti de wana lobi ko pona nino pesi ye falo pesa yete pona modèle a critiqué yo. Tellement moi na moi si wana spika ka mobali na ye, mobali na lobi ba pesi ye pwete ya ye. Mokili o ezali mbanga ya taba. Mokili ezali mbanga bo ebi ntaba nenga liyaka. Moloko na ye kenda ka mupande ye ko kene nako. Babenga ka mokili ezali mbanga ya taba. Yo moni moto esika azalaka te. O yebi eta esika moto alalaka te. Mbala moko baniko kritike ye, azalaka kutu boye. Bo yebi ye, tango mosusu yo yeba kaye na tango abagarele ya poto. Tango mosusu yo yeba kaye tango jake bandelina ye na poto azalaka be matata. Bo yebi pibisite bandelina nga na poto, savya lusikila. Pibisite bandelina nga na poto azalaka be matata, zaka pibisite a castel. Bato bolingi koloba na place na bato. Bato balingi ko réfléchir obe na place na bato. Moto alinga tu a place na yo ya mama mongala. Yenda beta li solo na yo aloba. Ika molo ki ta grave. Aye akota na lopango be amoni ndako mwana mwasi ako vala na pavion. Amona chambre sika bache ebana. Mwana mwasi a juili boma na vi. Mbato mosusu neti ba kompolote mana biso ba mama mongala. Tosa la kalele moko makambo pe toloba kate. Oko selo beba asyo na yoko sala makambo na yo na dusele nyoso na kime ya njakomba savya lusikila. Chante lebe la kalala. Blandi mushitu. Ariete muluba. Toko sala makambo na silase. Biso tosa la kawana te oko sala likambo. Oba niko loba, nga iye, nga na talaka e, nga na jonga ka e, nga na kendaka te. Mwana mwasa za kyo bena silanse na tantine wana lobi, mwono nenge na ini e, mwono pona nini po za kiko pesa yobe fufu, semule yali na wiero, semule wiero, badendo fime kutu, ya kanango beba senkero. Oko kanga moto ba foto, pona kobombe la yeba preve. Na poto ba kabela ka moto te. Ato jali nani na poto oyo bakabe. Moto ako kabela yo, ako bombe la yo ba preve. Lobi kuna ako beta, ako yebi sabato na kabela kie. Na pesa kie. Na kabela kie. Na pesa kie. Na sombela kie. Yangonga ya mama mongala na za. Je suis fiere de moi kwa me je suis la. Moi mama mongala, je suis fiere de moi. Meme si je passe, je demande pas personne. Meme si je sa, je dis à personne. Toujours le batufuba mona nga bena yali obe moboya mobola batufuba mona kanga be mobola ba bena nga mo jangi na koyete na ko lobana ko vante nga ye nga na jalio nga na jao nga na ja po moto janga ndalo baka nga na jali po moju ya lobaka te moju abima ko be mobola tala e na bana basi mosusu ana be internet so kila lobina pese exemple bato bakoloba opo ajali moto na ye al donc botika kaka botika moto ajanga na lobaka mwe moju ya lobaka te moju alinga ka bamona ye pauvre bamona nga mojangi menga moko na ye biki nkita nanga wane jali mata zivita nda ye bitira na koloba nkita moto amona nga zoba moto amona ye mojangi. Mais yo moko miyebi na kati na yo tango yako benga yo mojangi place yako roba yo zali mojangi me yo moko yebe sika na yo tele milaka mwana mwasi abeta ya kufra aya na kati sika ya vandaka esika balali si bebe ya ya juili boma basu na poto ba mwana kabile ye jali lokola ezali so koko na msaza ikolamba akolamba njungwa monene boy hako kabula bato bako lia lia biloko ako lia na baswa ile jali eloko te ejali obe salite be tufi
Poko pesa motelo kwa koli yako yako lekisata na ndako na yo olinyo mona ye atala ye kuta sufraka bande kwa mbali yunga bengi saki ye kwa tambola tambola boy mbali yunga tika kaye boy petete talika ka boringe ya ibande ya poto mama kwa zalaka na boringe te soko mwune baniko sanye na ndako cha miziki kangali puta joba mbolo mbolo na yocha bango wana banana bango na mutwash okena bango na mutwash okena banjembo anjambe okena badorasyon oelemi badorasyon beteli bango banjembo abana ya abana awa okomona bana bakotoka tango bakokota na lushe basokoli balie balali me ya kolongwa kokena kana kovana na ndako wa moto lekisa lele na ndako na moto ona fana na poto bakena kala bandako wa batote na poto pale kisakalele pa basa tene ke tozaki na Afrika neti biso na Afrika tano tozaki na Faraji tozaki kokadisa na ngambo pa bangwande toko kele kuvana na biso na Junie mobime pa bangwande ba Patricia Samba ba Gaele Samba toke na biso kuna tolekisi lele na biso tosakali na poko kokatisi bojonge pa na bino me na poto toke na ke pa batote oko kene pa bato oko banga ba filime ngai ba resiste ngai te poto makambo na koyebisa bino likamoro kita grave bora na kaka lisoro ya sele oyo na fi oyo likolo na dendo filme ya pamba ako filme moto ako kanga moto ba photo ba preva ako bombela ye mokolo ako meka na ngai na ko balance obeba preva oyo bato bakoma akobe ako kabela yo ako bomba ako salo kwa ako bwaka na carte ako be na poto nyote zali na facilité nyote zali na facilité neti oyo ezali molangi na mai ya volivike na tie siro na kati na tie siro na kati siro wana na somi na en euro e kelke molangi ya mai ezali be monyoso be na 2 euro 6 bouteille be na kopume la moto na nikambo nini oko pime la moto pona nini moto asomeli omo akuse akomi ko yebisa bato nga moto na pesa kayete nga moto na sombela kayete menja bako pambola yote nja makambo okato rubaka na kati na ekata ele bine tivi na kata mamu nga nja bako pambola yote ko pesa na ye yote po yoko pesa moto oko kene ko yeu balo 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 ba pato nja bako pambola yote nja bali nga ko pesi na goshe loboko na droite ye bati opesi na droite na gauche eye bati biso siko na pote ya opesi na gauche na droite fo aye bambala moko kinga moto na pesa kie yangonga na detesta ka bakado ya bato na bana nanga soki ya bato na nga lokola ba yanga lokola ba oyo yanga na talaka na bango lokola ba irene ma wana na ndime irene ma siandoki ya be ya chakali mata zivita kokode ntobo na ndimi wana mafifito mo na ndimi bato ye ba yangai wana ya sandine lenganju wana bazali babaze me moto nyoso kaka boya kabela bala na ngana linga kana ngai te pona boy ko kene ko betela nga tangwa nenge mama bana ikolwa akomi ko kene ko beta tangwa patu nga moto na pesa ye botala di solo oyo nenge zali ko kende po muli moto ako ya kapana yoko pesa ye mo fufu yango ngoga nga mokilimo ko kende pana ye boy olobiki ajange lokote avana ka yo moko komi kolobalo okaisu sukolela bapesi yo wisa yero wisa yero wana bafuti yo bafufu nyoso oh yo pesa ki ye aliaki ikamboro kita grave ikamboro kita grave na ba komporotema makwini be mamila douce ma kwini bena oko yebisa yo di kambolo kita grave na ba komporotema ya bato. Ma Chantal na Cerisier na kantine ya Cerisier na école de Cerisier. Ma Chantal yo moto simi kantine ya bana di kambolo kita grave na ba komporotema. Di kambolo kita grave na ba komporotema bato esali pasi esali soni. Wisa ero na yo jito futi yo bafufu nyoso olesa kiye ndako yambela kiye ma ya sale ya ki balobi ko jongi sate tala mokondo nenge la ni jali pasi nako pesa joyeux anniversaire na Norita mbole saze ya yo ya mwana Norita mo mama monga ya kotine la yo gato na yo
na poste tunaka kama mele na David ya yebine nga na tinda kama gato wa batu na wa poste jaki bongo mama mungala ya kiko kabula na bino boko muna basije na hako sala ba masolo yeko ya na ba komporo tema ya batu bolingwe jala kalisusu te bolingwe jala ka ya na moto mususu wa yesika hako kokate hako muna kana na jala na bayanga pembeni wokitifaka mingi mingi bolingo wokitizaka enete o pesi moto kaka ko kritike ko lobaka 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 ya kanini malade to joana mokili li solo mama mungala memeda kila jali suna li solo mos kaka nenge na hako sala basi jota ya masolo nenge eko ya a suive ba gros bisou. Je vous aime beaucoup. Abonnez-vous dans la carte na Erebrine TV. Vous allez écouter les histoires de maman. Mongala va raconter des histoires sans polémique et sans critique. Hein? Sans critique et sans polémique. On parle, on raconte juste des histoires et des comportements des gens. Ce que moi je suis, ok, il a mérimbango va lui donner une solution. Pour maman Mongala, ko beto be masolo na ye, ajaina likambo la motote likambo lo kita grave. Bah gros bisous na bino à suivre. Merci beaucoup. Merci à vous.